Mbote, mbote, mbote libota ya Bayindo, mbote na Baafricain en général, surtout mingi oyo bakokaka nkota ye tozali kolobela, mbote na Bacongolais en particulier. Message ye nalingi esimba Bayindo banso bakoyokaka lingala. Image ye bozali komona imbwa azali kokunda ndeko na ye imbwa. Ntango nazali kotala image ye epesi nga motema pasi. Tokoma komona bandeko basali accident, bato bazingi bango mpo bafilme, makila ekotanga, makila ekosopana, moto akopesa bango maboko aze te. Bato baprefere bazwa baelema ya kotia na TikTok, bazwa bongo baelema bakotia na YouTube. Ntango mosusu moto wana soko barapiditaki akokaki koretrouve bomoi. Me botala imbwa amoni batuti ndeko na ye, imbwa abendi ndeko na ye kaka ndenge azali ya kokufa, akotisi ye na libulu, abandi kozongisa mabele, aboyi ndeko na ye imbwa apolo bongo libanda. Eske motema oyo imbwa akoki koleka bato na conscience? Mikolo eutaki koleka, corps moko sans vie esalaki soko mikolo 3 liboso ya stade de Martyr. Tokomi wapi? Toze kokenda wapi? Bandeko Bayindo, bopartage elema oyo massivement. Mawa elongwi na mitema ya bato, mawa elongwi na mitema ya bato. Inconscience epai ya Bayindo eleki sozakom na molai. Inconscience epai ya Bayindo ebandi koleka Tour Eiffel na molai. Botala imbwa apesi leson, imbwa ateyi bato, imbwa oyo ateyi bato, aboyi komono ndeko na ye apolo bongo na libanda na pole. Autilize principe ya biso bato, soko moto akufi bakokundaka, soko azalaki na mabaya, soko azalaki na maboko, azalaki na barabo, ntango mosusu alingaki asalela ye mpe sanduku. Bongo biso bato, bongo biso Bayindo, ndeko aze na pasi, moto akosunga ye aze te, moto akwei na miso ya bato, bato babandi kodevie mopanzi. Inconscience epai ya Bayindo ebandi koleka. Bandeko, tolamusa makanisi, tozonga baconscient. Hospitalité africaine oblige, tozonga bato. Baeglize ebotami mingi, mangomba etondi mingi, motema mabe emati eleki ndelo. Baeglize ezali kobotama lokola mayebo, koyinana eleki, baeglize ekosopana lokola masango, motema mabe, likunia, egoïsme eza korenye na bomoi ya bato. Botala leson, botala leson ya pokwa ya lelo oyo imbwa apesi na biso bato, baafricain en général, bacongolais en particulier. Tozonga na bondeko. Pokwa mpe butu malamu na banso. Bopartage mpo toluka kozongisa conscience epai ya Bayindo. Matondo mingi.